Mbote na balandi nyonso tu ya Olivia Pecops TV babisha nezaka moko ya na mambo kala mambo sikatembe na bandenge na ngomoko kwa lelo to elibino nini mama ya boyezalate na ebikelekela bino eza surprise to beto sala bino lelo kotala ndeko na biso mobile artiste ya biso muneno ayeba ni monde entier DJ aobala lelo nde fete DJ libala na ye oba artiste babala ate yango to monat DJ yo abali oh DJ abala mkoni yo abali do veut dire bon mona makamba bien bo s'abonner belé po bozo mambo bien ba mambo kitoko mambo boye kaka ezaka awa na Olivia Pecops TV balo barakaka batala kaka ba s'abonner kaka o cliquer na s'abonner tant et ça la bien quoi. Maman bonjour. Oui bonjour. Okopeza biso kombo na kombo na Rasiana alanga nzoba bosara. Rasiana alanga nzoba bosara. Nasuka nango bakisa komo mbali no s'il te plaît. Arnaud Nzela. Rasiana Nzela. Babi kombo changeaka. Moi c'est faut porter comme mobile. Ah bon, c'est ça oui, kombo change c'est Rasiana Nzela. Boende zalaka na babone na biso biso tu bolanda biso. Maman journal lelo et salon de nini et ça moi besia moi boy ça un plaisir moi boy trop donc bon on dit mais mais est-ce qu'on a comme mon vraiment et comme pénal réel oui c'est vraiment c'est un macasi vraiment ce qu'on a habité on déjà proposé qui OK Rasiana na lingoza mère de mes enfants et ça qui on ndenge nini lisolo no ka qui on ndenge nini. Bon, l'isolo on a vraiment tant prochain na sepele nanga nango ndime nanga ye et c'est pour cela to comme tina ba niveau oyo kitoko makasi Madame Chela. Merci vraiment. Bino mo na do madame akoko bate donc ya kokate aze mosonye sengwa zana ngo bino mo na botande kwa DJ auto bunga ka yeto ebate enda za mosa DJ to za leka DJ yebisa bisono za oya li passa ya mosa DJ to za leka DJ. Non, na za leka DJ, troisième de la famille. O troisième de la famille ko kana na seme kino makasi boyeni. Alandanga tisuka pema. Do on nga zo bote nanga. Ah lenga libale bonga ba seme ki ba lingonde ba linge boye. Vraiment, so ba ninge te ma plein. O babalio me ba seme ki ba ya nda kuté salon de pasi. Oh, en souffrir. Pour souffrir. Yo peleka DJ. Ya yanga ko tu ya famille. Ya makila. Mais ngai na yebi soki mo sa obala za na bandeko na e koma ya za na bandeko mbali. Bo benga bandeko ne. Oh, parce que biso tozana biso c'est la famille. Taka fama artiste tozandeni. Biso ka boya lija obala. To la song makasi olobeza te. Ah boende zala en tout cas félicitations na frère nanga DJ. Boende bien. O fungula biso pe bandila biso pe to bala. Po biso pe na to bala. Biso to na posa libala ba bala pe biso nende na biso pe azo bala. Boende za donc to continuer na bino kaka. Ah to zana ndaku ya ba belle-sœur, belle-mère, bon-père, il y a DJ. Tout ça a pas na bango. Tout le monde a ba maman, tout le monde a maman et Sarah, tout le monde a bandé quoi Sarah et ça abisso bien. Bonjour maman. Bonjour. Yo zana n'est pas ça. Naza maman na. Yonde maman botie. Maman leki. Skoko tala ndengo mona ke obalisa mwana esalo ndeni. Esonga makasi. Tala kaka. Ebelete na monda lelo. Mi bakenda ka bongo ofele me bito monike mobali wana penda ntuka arumela na ye
Si vous avez moi bino bal artiste, au sepele na ngombala moko tondeni, to mwana bonde lekte bondi. Na mona nanu talaka makamba lelo. Na mona nanu na tuni mwana est-ce que ça vrai? Habiter ma maison vrai. Nende to moni ke lelo penza mukolango ça va. To komisika nzambe. Merci beaucoup. Tozo poussana. Pardon de nyo sepelite, yom to bali so liembongo makasi, pardon nini. Et faut loba, sentiment aux gens en quatre, il faut bimisa. Non, je suis très contente parce que je ne croyais pas, mais c'est vrai. Moi, je suis chez Sarah, moi je suis la femme de son grand frère. Hein. Je suis très contente, il n'y a rien à commenter, mais nous... Vraiment, c'est moi qui m'a cassé. Tozo poussana, tu es pas maman. Bonjour maman. Bonjour. Maman Sarah Zana n'est pas non. Sarah Zana mama qui pas ngai. Azo benga mama leki. Ngale ki ya mama na yi. Nga mutu na ndi mama na ina simu. Benazane sengo makasi. Pour en tout cas, eza belete. Baza belete ya kubalisa pe ya kupesa ta présentation boy mingi ya bana baso biso to boti mingi ba mosusu bazo kende pamba me oya biso basi to lobaki ke bana na biso bako kende na ndenge ya ofelete me bakobala nde kubala mibali pe ya malonga ya bambonge bili. Vraiment mama mbote Bate mama Sarah Zana n'est pas na yo pana ngai ngama kulutu mama kuluta bana mama kulutu mama ya oya boti sala na papa oya boti ngai na sala toza mwana mwasi aboti mwana mobali aboti ngai yango wana na yaki kotala bango esika musara aza kosala makambo alibala toli ya mbongo na utimboka na lingi pe na zonga siko mwana bali star webi mama toli ya mbongo ibelete mama. Bon fantier biso belé to ga te lo as artiste to senga mbongo belé kaka ndenge omoni te mama to biso to yaki koteka mwana te ka ndenge omoni opesi biso to zui na lobi na bo tozo poussana cher internaute to poussana kaka malembe bandeko ba mama bana sengo banoko bana sengo makasi mama mbote mama na yembi bino obalisi nani na balisi leki na ngai ya mwasi na ane sengo makasi mais nanu namoni mobali te soki namoni mobali nde na oyoka sengo kitoko makasi donc lelo eza surprise mbali boso po mona semeki na lelo eza mbali boso to mona na bayeba nganga pe na yeba bango. Ok, merci. Biso to sengo ba merci belé. Tozo koba kaka, tozo kende kaka molo ti toko silisa awande makambu. C'est pour cela dans le bas qui bon s'abonner vraiment et belé. Bon s'abonner vraiment belé pour mon mamba bien talaka loko. Surprise to sal bino chaîne monte ko sala bino DJ ya Bali. Des gars maman mbote mama. Sarah Zana ne fano. Aza grande sœur nanga. Sikotala ke grande sœur no Bali. Eza problème tozo bonga mat. Grande sœur no skonda Bali boye salondeni. Ezo salanga sengo makasi ndenge grande sœur ndenge na Bali ndenge ngwana ndenge sengo makasi. Sengo pende ngona sengo pa na nzambe makambo ikikala liboso na Didier ndenge Didier honneur. Yango na sengo makasi vraiment. Yango na sepeni makasi. Noko mbote. Mbote. Sarah Zana n'est pas na yo. Azam mwanankazi. Yonde no kwa Sarah. Yonde mtoli ya mbongo. Ngande mnawali ya mbongo. Siko yo mtoli ya mbongo yebisa biso oli ya ko ndeni tango oli ya mbongo ane. Bona sepeli ndenge mwanankazi na ngai asali na sepeli na pona. Yango tozo zela siko mpa yango to mona comme ça tu vas tout ça là après. Ok, merci beaucoup. Binomo bo mona karati. La fameuse préparation donc dégâts ya makasi. Ya makasi tala bilani besenwa boye. Mama bimbi ça c'est
esengo za nango po na esengo ya mwana nga bali donc naza na esengo makasi namoni eloko na koloba te mpo na kozongisa te mpe na kotika te naza na esengo makasi na mwana na ngai ya mwasi ngai mama leki na ye mwana moninga bali sepela azala na esengo soki oza na esengo te eza mapo na yo me ngai naza na esengo mpo mwana ngai longola ngai na soni mwana ngai longolinga na soni yango naza na esengo makasi naza na esengo donc akende abota ata 1000 personnes ngai mama leki nde napesi ye chance bamapasa ata 10 fois abota lokonga mona bota bamapasa ye pa bota bamapasa ok ouais biso mpe toyambi bango mbele na kombo na yo baseremoni nyonso ekoleka awa totiki yango se na maboko na yo nyango nyonso na satana topanzi yango totelemisi bobele kombo na yo lelo ezali mokolo yo osalaki moto po akumisa yo yango tokumisi wana baseremoni nyonso na makambo nyonso tosengisa kimia na yo molimo mosantu ezali mwinda mpona kotambwisa biso na kombo na kristo amen boye malamu voilà ça va toujours les mois oye on dirait moi hein au côté na yo pour bimi na yo te ça stade de martyr. Il faut respecter ça na poko te pa bokilo et on a pas na respect na biso na bokoko na place na côté li na lupango na yo kasi nanga ya liposo yango wana de na côté na lupango tango yo yambinga il faut tout solo la sekoyi kasi to yebike na mboka na biso ntoka po batu basolola kaka bafandi kaka boye ezalaka te basolola ndenge basolola na kimuta na kapela même parce que pas mutu sala attention okuma même pas ndeko na yo boni ato ça bien biso ouais depuis lundi nando futi biso to lamba kiti omelaka nini olambi te ozoluka na melaka nini pona yo koki ko sala mate congolais afana na muninga na ye sans kopo ezala na mesa yango na tango tukobeta masolo na biso papa kasi nanga ya bibale yango pona masolo yango mais omoni ezalaka wana bon mususu ya juga faire moko bilobalo 1 plus 1 égale 6 alors na lera ko kende ko yeba te na ndenge opesi biso bakiti tofandi même nzete voilà soki ezali ekendeka ya fandi soki alinga kende makasa eninganaka pour vous dire que na pesi bino au revoir donc papa na ndenge toyeboye toye mutu na mutu gauche droite inde tout droit n'évitez les que so so la gande wana on ne sait jamais alors aussi communiquer un pas à gauche un pas à droite ça c'est dangereux donc papa pour na bakiti na ndenge to tika bakiti na yo papa kaje nanga yango donc ce que on monika les sous-soutés yeba ke on a yela ki ici wana de entrer masolo na ndenge to tika bakiti na yo okay na mukanda na komaka très bien que na koya to kutana amen to yeba pona legite lobi o bakange mwana le biso na nzela batute makofi kuba yebi yete te les mwana banokuta na kuwa kuna lebite papa il faut que na ligne droite siko bosala ni kuna ligne droite lebite lokola yo lobi ndengona elongwe na kana bino ekomi na kanya biso ba parents voilà alors pona biso to yebi ndenge to salela to kokende to kutana na famille toyeba bango ba yeba biso mais lokola tomonike bitu pensa eza boye tata na komaki très bien que tango na koya yo bongiselanga papier wana o babenga ka facture mais terme facture ningi to longo lango po so teka marchandise te o babengi liste de biens o yo lingi o pesa ngai pona ko so mwana wana mbala moko alors liste wana basala yango batumi bale po mwana tata boti ne noko pesa ali noko pesa ali donc noko
akosala oyo ye même soki akosala te me bokozala esika moko bino mibale bosangisi likanisi bosali botindeli nga nde nakozwa ntango nakotanga soso amelaka oyo ayebi ke koleka na mongongo na ye ntango nakotanga alobi oyo bon lena bongisa nani oyo wana napesi mokolo kani papa naza koya to meka nani kodisiti mwa moke awa nde lena nakoya oyo bato babengaka final alors mpona yango kosenga papier wana papa ntango yo ozobongisa na beau frère na yo noko sûrement okotya mwa mbwata na mesa kaze ya papa yango oyo kaze mpe ya noko yango oyo donc papa soki omoni nga na ye awa oyo nayeli ya liboso natelemi nanu wana ewuta mena epa na yo eya epa na nga natie koipa mais noko papa we yo nde papa mopepe eloko tozoluka awa mopepe papa mopepe yeyo awa okomona ye après d'accord yo abeti nga efriki donc yene aza na papa na ye ndenge yo olobaki kosupporta molunge te papa mopepe ye papa ya Arnold mama Nadine aboti Arnold ye ndenge bafali wana sikoski otali naposa na lula mama epana biso alors ozwi sikoyo mama kulutu ezali awa mama kulutu kususu koko yeyo koko nde yeyo malgré zelo me asali quand même makasi aye donc ye afali na balabala nini awa yo vandaka pembeni na ngawa ok ana sima kuna telima mama leki na sima kuna bilenge wana sili bokoki kotelima soki Arnold aza quelque part bango baza mosika te moni papa oyo toyaki awa nde bango wana jour oyo kosala finale ko nde wana okomona ke moyeko totanga bato eza te mais na rencontre toyaka mingi te. Oui. Au revoir. Kazi moya papa, kazi moya mama. Ya mshenge la list. Non, il y a des parents qui ont dit oui. Surtout qui est la logique. Quand on a auto ça, il y a la présentation. Présentation. Nasema kwa dans la prédot, c'est ma dot. Quand on a bien dans le lupango awa, ça na 4 casiers. Quand on a dans 4 casiers. Sur la isolée dans 4 casiers. Pour 5 factures, ils ont 4 casiers. Papa, maman, on va comme facture, dans la 4 casiers. 2 casiers à papa, 2 casiers à maman. Soso ya maman, soso ya papa, dans ma case. Non, mais alors, na moni ga maman la présentation. Na moni ga prédot, na ko senga facture mala moko. Présentation ayena mutela a présenter mala moko ya koti. Nous allons là, alinga lenka ngai. Ayi banga mwana ngai mama watemaye sanki na moni na liboso sikolo kola ngai banga so na président ko ta sikolo biloko nyonso mbala moko pata très de sikolo biloko nyonso ne ya mwana sikolo zande mwana na suki na mwana ok kosamu na nzela papa omoni biloko amoni dere sadaka bano sala shunde wana présentation, prédote, dote, mariage coutumier, mariage civil, tête du soir. Mais tu es comme on a voulu.
ezala yo mutu koyamba ezala yo mutu kokende ekomaki badepense ebele à chaque fois bokende kuna bosala boye bango mpe bokoyamba bino bosala boye yango wana sikoyo tokoma kaka lere mwana pose problème tokoluka tokutana na baboti na ye ozolanda tokutana na baboti tosoloni parce que finalité ezala kaka papier wana tosengi papier wana oyo etali wana o prédote o nani yo nde papa na yo noko bato bokotia na papier wana ke mpona biso prédote boye présentation boye nyonso tolotieli biso na papier omoni ndenge ezalaka ya mibale otie bakage na yo ki otie 4 papa oyebi question bapose soki naza moto mobutu wana aza moto akasa vo c'est justement différence yango wana biloko nyonso tolekela papa ntango bakotaka epa bokilo tokota soki neti na mboka tokota na damijane moko masolo mpe damijane moko au revoir damijane moko kopesa au revoir nde totie badamijane mibale yango na siko badamijane ekoma remplacé par les casiers oyo etikali nde mpona ye nango wana eza mpona bato bamela na ndenge tosangani biso nyonso tu awa parce que jour ya lelo eza jour ya kolobelaka ba 4 5 6 te papa ezala ndenge wana te na introduction tokoma kuna te eloko kaka oyo nakosalaki oyo lobi na retenir ntango papa na noko bakosala papier wana il faut papa azala na soso na ye mama azala na soso na ye epuis makasu ezala yango wana neza d'accord mais oyo yakomultiplie bakasiona na 4 papa te biso toza bato ya kasa kuto yebi bokoko ya mboka na biso totambola ndenge wana ata yebi bokoko na yo wana komosala siko koko imposer famille ya mwasi te to imposer te siko te lelo yo boti mwana ya mwasi anola ki atie ezengi okosenga mokongo pas deuxième na ndako na anola ya opesanga mikongo oyo mwa oyo tie ezengi na ndako ya mwana na ngai obligatoire fo opesa mikongo ezalaka na bakongo na bandungu parce que nous les équatoriens na la bien boye Arnold akuti mwana nga aza sec alongoli nize aboti te aza sec aza étudiante il travaille na ministère ya santé étudiante aza déjà en exercice déjà en exercice ça va merci le problème ezali boye ok mpona kokoma facture papa azalaka na décasé mama azalaka na décasé mpona koma facture na pamba mama azalaka na décasé papa azalaka na décasé ezali 4 case mpona koma facture lokola nord akoti mbala liboso na lupango na nga bapesanga 4 case ndenge avandi place bapesanga 4 case siko likolo ya facture wana mpona azwa de soso ya tata na soso ya mama na makasu likolo na mo place wana na reconnaître ntango okosombi yango opesinga ozwi soko 4 case ya kokoma facture ozwi na basoso mibale otie likolo na bamakasu otie likolo wana ntango wana ozwa yanga soso na makasu na ngai ye mpe azwi soso na ye na makasu na bakaze na ye atie nango na bafamille nga mpe natie na bafamille ezala ane wana siko lokola arnold azokota akoti na kati ya lupango na nga mpo nayeba ye na reconnaître na confirme ye bapesanga 4 case mpona confirme so namoni na nzela na tv kuti nakomisa te ata namoni na tv ndenge asa bageste nasalaka na kuna etalinga te nga na kokumisaka soki aye na ndako nanga na matete nde navandisi mwasi nanga servir fufu biloko alelo wana nakomisa na tv namoni kaka lokola moto azaneka teatre kuna nga naza te yango siko probleme aza mpe star basi mpe bili omoni bomoni mokolo kaka na komone kaka o mwana na ngai kozongo arnold azosouffrir ye ekozala problème po mwana na ngai bali nde star nde yango na sikoyo yango nalobi 4 casier bokitielinga 4 casier oyo nayambi bino na kati ya ndako na ngai mbala liboso banda babanda kovivre na mwana na ngai banda arnold akimiselanga mwana ndako mwana akendaka mosala ntongo ya kozongaka ba 21h 22h okotuna sara ero wendeli o noko mosala nazoka nde arnold baonokola sikoyo yango na sikoyo na pasi nyonso nga nabotaki mwana nga na kanda nyonso wana arnold abumisela ngai 4 casier na ndenge namoni mbala liboso abumisenga 4 casier
Comme ça, tout développer ma campus. C'est vrai, au lobby, Makambo Putin, Bandingu, à Congo Central, nous sommes au Congo, au lobby, équatorien, c'est ça, les gars. C'est l'équateur. Tu dis que nous avons pu faire ça, nous avons vétérinaire. Les rôles sont les agriculture, on a la agronomie. Agronomie. Il y a un gars qui a 6 vétérinaires agronomie. Continuez ma solo. Bon, ok, tu veux dire la voix. Alors, vous voyez, Madame papa. Ndenge na komisela ki bongo tu na tindaki il fallait pesa 12 kasi. On a dit que les besoins de l'élément nous aussi pouvons inclus na kati. Mais à ma grande surprise, j'apprends que moi na asali sous la division à son diga cassette. Alors toye na ndaku tokoti ekomi ndaku na biso famille na biso. Yo papa ni mu comprendre ngai sikoyo. Ndenge na pesi trois casiers wana ya kokoti na masolo na au revoir na deux casiers ya papa na mama pona ko kosala papier et puis 5 on insiste na lokola yemba na liboso au lobby en tout cas après ça yobaka 4 casiers pour reconnaître ye papa. Les camions surtout et comme on a une négociation. Il faut tout débattre quand même une négociation. Nous avons dit que Azati, nous avons somba Azati. Problème il a vu surtout et comme on dit que ce qui est noté, mais que c'est na balle là, ce qui est noté, et donc tu es fidèle Yangwana. Ce qui moi na bando reprocher bino et le Wana. Et ça la madame dit que ce qui est noté, mais que c'est na kende nanga. Mais bino vous check. Donc le papa, sur les 7 où les hommes dit déjà, 5 où la pression wana, et tikali wana, 2 papa, nandimi na pesa, 3 casiers pour yo reconnaître Arnold. 2 casiers pour les wana, ils ont flotté na oyo, pour baisser le colo, comme ça. Ondega na lobaki ne bandeli soso akolia iloko ayibike koleka na mongongo na ye siku akoki na ye te akotia mututie mais awo lokona toshaki butu futu ke deka tina suka donc yone papa yo muto ko comprendre biso nani soso na yo na makasu na yebi wane sanga ça c'est vrai to kopesa fona je suis soso na makasu on va siko avant de la cérémonie combien de casiers na bagisi moko wana ça les combien de casiers 3 ça les 3 au lieu de 4 ngana ko 3 yo sa bokilo comprendre nga on peut c'est 3 casiers soso makasu déjà basi comme je suis dans la kuni 10 000 yo soso ya papa
10 000 oyo soso ya noko nazwaki te kosoma makasu te alors ole natinda mwana kedoluka makasu kuna 2000 ya makasu yango oyo ok Arnold Zwambo biro de la makasu mbongo na kusaka ya makasu somo tazabu somo ya makasu so tozongi na bible jésus areconnaîtaki coutume areconnaître oyo eza coutume coutume faut kotia yango na moto eza reconni ntina miso ya nzambe oyo bokendaka bolati bavoile nzambe ayebyango te jésus na coutume aparticipaki mpo alandaki coutume ya bajuif ya israel soko makasu na cérémonie nyonso makasu ekozangaka te so nazwi mbongo par exemple makasu asombi eloko etali makasu te donc ekoti na coutume loro ezosymbolize ka makasu lofo makasu eya bazwi makasu wana batie kote ya papa soso na makasu batie makasu nde yango soki ezali so moto mo aza na bide asombi biso makasu na point bato bayebi babara biso kote oyo toyebi te soki bara monene ezalike bapeti wana batambusaka bazali makasu basombaka Pas de quoi, tous les ans, la cérémonie à ma solo déjà. Vous pensez en tout combien de casiers 9. 9 casiers. Sur le polo 9 casiers. Sur le 9 casiers, vous pensez à $300. Le polo 9 casiers, vous pensez à $300. Après kaya mwasi tiko sisi ka wana tukungo na ambiance banga ikana lo makambo na kina ngamba na omela ni sikeni masanga nikola bakazi bon eloko neza la basiko fo ozwa papa comment papa mon bébé le faux zoyer alors on va vendre la terre et nous on va libanda kasi na yo zo brûler beta nada zo senga yo zo brûler zo senga ko na zo beta ndako ti na senga nsela na senga ni pesa ga 6 minutes ça va négociation pesa pas mon bébé mal wana buki yo mena mai mo la mission des aboués Sarah okete oh celui là joué en monté à okete ok nous prenons bonne note donc faut aussi c'est la maille oyo oui comme ça la Sarah qui problème est ça to sisi wana parce que problème na ngezali ke papa ya Arnold na mama Arnold na noko na ye na koko na ye bokomelenge na lettre toko ya 15 bino boye kobimela ngai 16 so na minute wana fopesa ngai kazi bona lembi na bino na lembi so na bana osela na Afrika soki na satellite otala euro biso bimaki na yolo ifo kama mais kaka partir ya kapela transport eza te tozwi tukutuku ya 3 roues ntina 12 miri bango tu abattoir quartier 1 ye tokoti oyoka mwasali tokomika na abattoir o botala embouteillage abaluki tokiti wana ntina quartier 1 quartier 1 wana bango nyonso tu kaka Pascal bon na mujundelo oyebi nzela na bino papa wana ni tosoyeka bolimi sikoyo na minute oyo oza na réunion na Mobutu abi réunion ezala 10h30 na palais du pays yo vandi na bibwa olonga eri na kolongwa pa mais c'est ça c'est contre ma volonté sikoyo na minute oyo facture ya biro yango mais sur le cas de dette na ngai ya $30 na bopesi ngai na opesa facture
Yoko ka papa. Facture on a tina timbo pesa na date. Nous prenons bonne note. Ezali mal. Ça. OK. Kwanga masanga biloko na bino ezali kana me. Ano na fa bimawa. Na bité so ba passer ba ba spectacle. Non, au moins sikoyo, biso normalement l'air mutalobi ke naza na saki. Nazoteka ntaba. O pesa uta. Nakopesa te? Taki na namoni yango te. Alors, biso to yaki Arnold Obundukaka ye. Kasi mama Sarah de puto yaki Sarah Vandi n'Équateur ko so bua to yeka. Oyebi difficulté ezana kwa mutu kwilu flave. Moni mayebi magana kasaye beta na flave. Ezaka des couleurs jaune. De ce problème ezali. Il faut siko koluka siko moteur ya canon rapide. Kona ko nous Arnaud de place nani Sarah place ezali po ya obona pele. Itebe kokolo ezali. Ya mobutu ebuka baba. Pesa na rapide. Canon rapide momo bozo Sarah. Comment pesa na transport na ke bozo Sarah? So pesa na transport na bimika ka bala matika moli na bozo Sarah mbala mobile. Biso ndenge tosala normalement bacérémonie wana nyonso tu wana tosalaka yango na jour ya mariage coutumier. Osala mariage coutumier ça va problème eza te nange lo swahili. Ok. Ok. Nange lo swahili pour le quoi obeti kinzo na Arnold do c'est gaza na soutien masina so problème nange ezali te. Il faut se la valeur. Ah, merci petit. Vous savez madame. Non petit, il va dans mon colonne. Donc ndenge eza wana eza na problème ya gravité. Donc Arnold akomona mwasi na ye. Ndenge amona mwasi na ye, eza na mwelo mo ya précipité. Wa mama papa na koko boko bimana mope Arnold kamoni mwasi na ye. Mais si maman na papa bana pesa mona Arnold, basi ba mona mwasi na kala. Obo sala nga ironi de bofanya na bosa ga. Pour ça l'embele no ba fufu alambela bino yo ceci. Peut-être même à présenter que oyo intel. Biso to mona ga mutiaye, peut-être mutiaye alambi ngana nena nga. Voilà, politique mo budo kota na mwa. Tu voilà politique mo budo. Omoni pera ni teki. Ah oui. Alambi la futo mona ga batati. Batati. Kema batuzo ya mbala. Donc ndenge za le taka problème mo ke possible be déjà Sarah. Sarah boyibi. Aya rasiko, aya rate. Mobali kola ya avant na kiti, o mona ça. Merci beaucoup. Soit que kana kiti na avant. Le wa ça pese ba drone ba basi na ba legi na nikolo apese ba drone. Ba mama legi na pese ba drone. Aki no bana kiti bino bozo ba place. OK. Chaque yembo, moi c'est na bino aye, ba drone ba yambiye, ba pese ba bisu na bango. Merci beaucoup papa. Na kati ya cérémonie nyonso esalami ya tata présence ya Jésus-Christ de Nazareth ezala kati na yango parce que Jésus asalelaki coutume to mpe tosalisa coutume toza na place moko todéborde de tata mais tolandi kaka droit chemin ya Jésus-Christ de Nazareth obatelaki liboto ya kovisite libota ya betoko nazala kondima ete tata osi ovisite libota oyo okotisi mpe Arnold na kati na liboto mpe libota nde moto ekoti na kati na liboto tata oyo biso mpe ekoti na libota na bango présence ya kimia ntango nyonso mpe ezalaka kati na bango tata sans bango mibale tomaki oyebana te me bango nde balakisi biso bango tozala kondima ete koya na bango tata bazalaki na yo kozonga na bango bazonga na yo toute cérémonie oyo ekoleka a tata présence ya kimia emonisama kati na libota oyo nyonso esili kokutana na journée ya lelo na molimo na mosuni na kombo na Jésus Nazareth elobi libela kino bomaseko amen. Boto na nkolo sala bato nyonso. Pesa bango matondo pesa DJ One. Master mbona claire yote master ngai. Nduga ni master ngara zo yambaye.
toza skona mobiki Sambanzalemba Emmanuel Kimbukusu ye toza nae mwa moko akokoloba emo pona ndeko na ye na geste o azosala mobiki Sambanzalemba geste ndeko na osala esalo ndeni. En tout cas c'est ngomakasi pour une fois na ye komona un jeune artiste oyo Andimi vraiment à Bala, c'est vraiment une bonne chose. Je le félicite beaucoup parce que ça pas mon corps. Il faut que Tambolango vraiment na boîte makasi ko boîte makasi pour kokoma. Donc juste pour dire félicitations, mais pas ces agara moko. Pour être ébélé au DJ Salissa, ébélé au DJ à kidnapper na ba manifestation na bango mais ébélé pe ba yete mais ezaka kozwa maele ba bi famille le kinyoso et tata l'équipe nyoso et ngai DJ Batika. Azalete uya kukanina ni kwenanda nanyango aboya kae fada tango eswa tumbuli nanyango akitisa fada ero matelemi na bomo inanga nanya pusana apusana azaliti oya kokanina ikwenanga wapi oya kokanina championanga
azalete oya kokanina likwelanga wapeye oya kokanina shatolanga tango yeso atomboli nani yango akitisa fada elomba atelemi na bomoi nanga nani apusana azali te oya kokanina ikwe nanga wapi oya kokanina champion nanga na bomoi nanga nani apusana azali te oya kokanina ikwe nanga wapi oya kokanina champion nanga na bomoi nanga nani apusana azali te
nanga wapi oya kokani na champion nanga Pambola bino sengi pe bambongo na bino te na vandi na ngai kasi koya moni ya kobamba ngai na koboya te azali te oya kokani na ikwenanga wapi oya kokani na chantonanga yakatomina maka nani yango aboyaka fada ntango yesu atumbuli nani yango akitisa fada elomba atelemi na bomoi nanga nani apusana azali te oya kokani na ikwe nanga wapi oya kokani na champion nanga fada chimakinda atele na bomoi nanga nani apusana azali te oya kokani na ikwe nanga wapi oya kokani na champion nanga
azalete oya kokani na likwelanga wapeye oya kokani na shatolanga